Bota la Pamela Chekola. Alingami bimisa. Pamela Chekola double brassard. Babi a mon photo. Eh maman, elle est mindengue. Sexy. Ah bon, il dit mon bon. Bota la sexy. Ah. Eh, vous êtes normal. Ah. Eh, ça est bien, yo. Il est tout pour arrêter. Vitesse à chez quoi. C'est pas Paris, de Bambouni. Parole du beaucoup tampon avec Pamela Choco Chaka Chaka les Disney Pamela Choco les premiers sont officiels Michel mais ça en forme on a qu'une forme Aluki ami Bimisa ami Moni Yemoko risque Botala Pamela Chekola a pakati mbangu a Moni risque a Moni risque ya komi Bimisa Mokili yango, en tout cas, ezali penza elengi. Ay Pamela Chekola, abendi beauté. Abendi beauté, to abendi moche. Oh, mokili yango, gu, Pamela, Pamela Chekola, Chekola. Ayembangu, ami bimisa, atali boye. En tout cas, tango ami moni, abendi, abendi, abendi mwisi. Mwisi. Alobi te, mais le coup les a direct, à gosser la sauce nini. Mon kiliango, en tout cas, ezali penza, elengi. Elengi, o elengi, mon kilioyo. A sengi fungula, bolanda, boyoka bino moko nengele kaki, boyoka. Mpote ba papa, ba mama, bandeko. Mbote barando na barandonete. Mbote batoyo balinga karando na ba oyo balinga karando te. Mbote ba jeune garçon na ba jeune fille. Mbote banamike na ba bébé. Mbote ba Sainte Noirite, Sainte Thérèse, Sainte Ingrid, Kabongo. Bandeko en tout cas. Kobomali bala bibomela ezana likambo. Pamela Chekola azala ki ne deja libre. Ma linga koma na liberté ya sens, sens, ya sans, ya sans sens. Tokokobe ngango ni sens unique, ni sens inverse. Ya sans sens. Ba ninga mususu ba yeba katina kobomali bala. Pote azo mona mabena katia libala. Pote azo souffrir. Ou bien pote tout simplement a lingine mobali wana te, a divorce na ye. Ndenge moko Pamela Chekola, a linga ki mobali wana pete, a divorce. Mais bon, ye sans sens. Parce que, misus basala ka deja kalkil bien. A yebike, na go kende boy, na go zongi sa boy, na bendi bote boy, na za boy. Mais oya ye, tala ndenge komo pese vertige. Vertige, vertige. A moni liberté, oya zala ki nango, na mobali ezalaki kutu bien. Pamba te mobali azalaki ne tiket azako mona na te. Azani na Congo, azani soki wapi. Pamela Chekola azaki na batan ebele ya ko profite. Na titre wana ya kitoko ezako pese poa. Mebotela siko Pamela Chekola. Pamela Chekola akomi na poa lisusu oya titre te. Ma komi na poa oya nini. Kombo nini wana. Bokombo wana kaka, yo moko ayebi yango, soki zo, zo, non, na ebite soki zo, nga na ebi kaka zo, zo mondele, me zo mususu wa nini, bo, nakoluka na tuna, kombo wango soki zalaka nini. Ubiye Pamela Chekola, bongo rapele nga nguwa tala komantere. Pamela Chekola, yo zala, nakati, kolaborateur, yekip nasyonal, seke oyebi kombo wana, soki mutaleki kilo. Pamela Chekola a créé chaîne pour diminuer kilo, mais non, t'as la ba live. A luki live yango lisusu basa na banani. Na chinois. Boke ni na kata site na ebola nda live yango complet. Boko mona na chinois ya Karine Mokonzi. Ndenge a baby seli Pamela live. Pamela kimi a sengi fungula. A koti na ndako. Ba komprende eke. Ki moche oyazo degaje. Bon, koza la moche za ma bete.
mene ko dégage yango na place olingo dégager beauté et bimi yango wane komi problème po mutu moko te asala ka mutu ozala moche tozala kitoko ezaka ka mutu pamba te nzambe mutasali yo mais soki siko zo dégager ko dégager za différent yo lingo ya siko yo ko conception to zo dégager beauté o mimoni yo moko deva kitala tala o pakati ezali kam mais Pamela Shekola a mimoni yemoko devant qui talatala te devant live live ango sikoyo ezalaki na maboko nani na maboko ya mutu mususu alors chino moko bazawana yoka ninga za kuchaba commentaire Pamela Mitali a pakati mbangu ko pakata pakati ba filme susu mobimba bo bino moko bomoni image. Est-ce que nous avons baki ça? Tu n'as pas baki ça? Et ça, koloba, image, yango mo kezo loba. Aïe, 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 Pamela, Pamela. Le kola pe kombo neza pe, toko benye nini. Grande pe ou bien nini. Poto zana grand pe na biso. Na kata Guiné, poto zomo na zo dondo na Côte d'Ivoire. Siko yé le kola Pamela, nenge zalaka. Ngana za jipe, donc jina pe. Donc, ils ont un combo dans mon akat. Il y a Pamela et Badina P. Alors, tu comprends? Aïe, grande P. Ton dengenine. Bon, en tout cas, voilà ton tiki parti. Wana. Ma Pamela, modèle abimi. Bon, en tout cas, bonne chance. Na moubalu a roya sikoyo. Na ébite so a roya la dengenine. Mais bon, a roya. Mais tu ébite so ka roya dengenine. Le quoi la pe Pamela a za déjà la biographie ma B. Mobali a bengisi na poto. Ba boya ni santina. A boyi mobali sans koswana. Sans bitumba. A bomi li bala. Kaka ndeng mana dans le vide. En tout cas, mobali a ko ya na ebite. So ki penza ko ya. Ndenge oya li boso yaki. A pe sa mbonga li bala complet. A zo Pamela en charge. A foute la kendaku, a kipake na makambwe bele, a presenta ka etina ba feti, madame nanga, na ebite soke ko simba. Loba a rezoa, mobali mususu eko zalande, a zwiye baza mwasita mobali. Me ba depanse na ye moko, mobali pe ba depanse ye moko. Na feti, en tout cas, kende feti kaka na ba kamaradi na yo. Ye pe mobali, feti na ba kamaradi ne. A taba ko sala 5 ans. 6 ans, mais beaucoup tika la kakomo na mobalite na Pamela na ba fête, na ba réunion, na ba musique, pambate a yebike oyo, n'importe quel moment, a koki ko boyanga sali kambo, vomie, na zalakananga déjà na bisika to kendekete, parce que mukolo toko boyana, a wana etalie, ba tutuba kotala, eloko nini kutu na bungisi wana. To kendeke na yeko tuba feti te, to salaka eloko te, kako to salaka, oye sengili to sala, alor, bolingwangwe ko kendeka ka bongo. Yango Pamela azana riske ya libala ya solo, na mubali penza ya solo, surtout ape sakaye valer na konsiderasyon, oyo base mususu bazana ngo. Ezate po mubali wana akozala, mubali mabe, meko zala parseke mwasi oya zolinga. Yemoko deja aza na linye. Oyoyo, akokiko kitisa, yomubali soko pesye nyonso. Yango foko zala prida, ebongi, akontine na ikaka, koyungana. Koyungana, koyungana. O Pamela, aleki kilo. Pamela, oleki kilo. Koleka memi tubwa, tubia fuwari. Tubia fuwari azala kinde munene na kilo oya normal. O nzambia pesa ye. Me yo Pamela ozana kilo oya bazeti na o. Bon kombango yo moko yebiango soki zo nini. Po zo mundele ya pe ali pepele. Na tai aza pepele. Na vi aza pepele. Yangwana ye. Kombo ya zo wana eza ya zo sian mundele. Alor siko yo. Yozo, yo moko suki sango na suka. So ki pe eloko ako suki se zate. Pourquoi pas, o zui zo ango, o tseka ka plisi zo mususu. Tango mususu yako pesa komba ki toko. Me komba onga ngana zo yibate so ki nini. Ay Pamela,
komi bimisa bibimisa latte kolanda Miriam te mokonzi na yo omonte ya bendaki abendaki abendaki nini kwaf abendaki kwaf abendaki kwaf bien sûr zaki ne longia maua mizako la kisapenza mingi te poto interesa ki ne na kwaf na chenetu alataki. En tout cas, moto a teki la ki e fantasy wana, a pone la ki e penza ya ki toko, kote kuna, en tout cas, Miriam na fantasy, opesa ki posa, matuba luka yango. Alors, Pamela, yo sikoyo, il fallait Hollanda chef, na yo, image za la claire, me yo, image bimi bleu, bleu, bleu. Oyo image nini, ya planète nini, Mars. Bon, na chiki yo, grande na biso. Grande, grande, grande Pamela, grande P. Ciao. Bonjour fidèle internaute de www.elengiakomba.tv. Bonjour, bonsoir, Balandignonso, ya Elengiakomba. Congolaise TV. Bon, t'es belé, partout dans le monde, partout où vous êtes, partout au Zolanda, Elengiakomba TV, vraiment. Bonjour, bonsoir, na ba abonné, ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV. Bonjour à mon boss, et on a la paix, ça rend vraiment un pandi. Bonjour à mon boss, c'est Jupé Kiyama. Je salue mon boss, Balobi, boss de boss, Babi, Jupé Kiyama. Bonjour, Je suis un peu plus grand. Na pesi d'abord bonjour tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama wana na koza ngisa ote donc na koko le katé sana na pesa mo boss JP Kiyama boss de boss bon te belé partout dans le monde partout où vous êtes partout au Zolanda Elengiakomba TV vraiment bonjour bonsoir na ba abonné ba fan nyonso ya Elengiakomba Congolais TV bonjour à mon boss wana na pesa on vraiment un pandi bonjour à mon boss JP Kiyama je salue mon boss Balobi boss de boss Babi JP Kiyama. Bonjour, je suis venu à Elengiakomba, Congolais TV, vraiment. Ramon Lazana, chaîne de chaque topo. Il y a un boss de JP Kiyama, il y a un boss de boss, il y a un rien d'âge. Donc, on va se mettre dans le Moulazaki. Ya boss na biso JP Kiyama, nzambe na ngai. Ba boss bazali. JP Kiyama, le boss de boss. Na pesi d'abord bonjour, tu ba mbote belé na mo boss JP Kiyama, wana na koza ngisa ote. Donc na koko le katé sana, na pesa mo boss JP Kiyama, boss de boss.